Tokumbisi Nzambe mpo azali Nzambe malamu, abateli biso, abateli mpe bino kuna. Tika Nzambe na biso azwa lokumu. Nakumbisi Nzambe lisusu mpo na misala malamu azali kosala kati na bana na ye. Nakumbisi Nzambe lisusu mpo azali Nzambe malamu tango nionso. Ye azali kobatela biso, kolala kolamuka ezali habitude, soki tokomi mokolo na lelo ezali ngolu na ye. Tala poso mobimba ndeko, mingi balalaki balamuki te, mingi na kati na ba hopital batu boni oyo bazongisi bomoi epai na Nzambe? Soki Nzambe azali kopesa biso bomoi, ndeko ezali mpo na malamu na yo te, kasi ezali mpo na ngolu na Ye likolo na biso. Tokumbisaka Nzambe oyo azali Nzambe malamu. Nzambe azali kosala nyonso, azali kotala mabe na biso te, azali kotala lokuta na biso te, azali kotala kofinga na biso te, kotyola te, azali kotala nyonso na mabe te, kasi mawa na Ye azali kobatela biso mokolo na lelo, toyeba ko, apesa, apesi biso pema kitoko, toyeba kokumbisa Ye. Nayebi te kobanda tongo soki yo opesaki Nzambe na yo merci. Nayebi te kobanda tongo po olamuka na mbetu, obima na libanda to osala mosala na kati na ndaku, nayebi te soki opesaki Nzambe oyo merci. Nzambe oyo asali yo, Nzambe oyo apesi yo bana, apesi yo mobali, Nzambe oyo ata apesi yo mobali te to apesi yo bana te, Nzambe oyo asali yo, asali yo na lolenge na ye. Nayebi te soki obimaki boye okumbisi Nzambe te. Ndeko, na mawa na Nzambe oyo ezali kati na biso, azali kosalela biso ya minene, zonga lisusu na chambre, kende kopesa ye merci. To esika yo ozali, loba, Nzambe, merci mpo obateli ngai. To, nalalaki lokola mokufi, nayebaki te. Na mawa no mpe ngolu na yo, opesi biso bomoi kitoko na tongo na lelo. Nkolo, zwa na yo lokumu. Zonga na chambre, ndeko, buka mabolongo na yo mpo na kokumbisa Nzambe oyo. Kumbisa Nzambe na yo. Toza na eloko mosusu ya kopesa yo te. Oh, palata, mbongo nyonso, biloko nyonso na se na moi, mapangu nyonso, ezali na ya Ye. Bongo eloko nini yo okoki kopesa Ye? Ye azali na bomengo nyonso oyo na kati na mokili. Ye moto asali, azali na yango. Eloko nini yo okoki kosepelisa Nzambe? Eloko nini yo okoki kopesa Nzambe mpo Nzambe asepela? Bobele merci ya pamba. Ndeko, merci ya pamba ezali capital epai na biso bana na Nzambe. Ata kutu oyo ayebi Nzambe te, ata afandi alobi, Oh Nzambe, merci mpo opesi ngai kolia. Merci Nkolo mpo opesi ngai eloko boye. Bato nionso tout baza kokumbisa Nzambe, bongo yo ozali mwana na Nzambe, okumbisi Nzambe te na tongo na lelo. Opesi Nzambe na yo merci te, zonga na chambre mbangu, Kende kopesa Nzambe oyo merci mpo azali Nzambe monene. Tokopesa ye misolo na biso te, tokopesa ye banzoto na biso te, tokopesa ye nyoso na biso te, tokopesa ye bobele merci mpo asepela na yango. Aleluya! Tokumisi Nzambe mpo azali Nzambe. Nakanisi nkombo na ngai Mama Pasteur Mbongo, wana ezali te, nayebi te. Eh, limero na eh, kombo na ngai wana ezali te, ba misusu bayebi ngai te, kombo na ngai mama Pasteur Mbongo. Tozali kosambela eglise na biso ya Nzambe Malamu na Bristol. Bongo eh, bandeko na Bristol, tika Nzambe apambola pe mangomba nyoso, Nzambe apambola. Lelo tozali na mateya na biso. Nakanisi to na mikolo mi poso mibale oyo nayaki te, mwa nzoto ezalaki mwa kokoso, bana balekanaki, ba evangelistes bateyaki penza, vraiment Nzambe apambola kobimisa bana ya ndenge oyo boye, koteya liloba na Nzambe ndeko na kati na mboka oyo ezali maseki te. Kotikaka bana te bakendaka bipai na bipai. Tika bato na liloba na bana na liloba na Nzambe. Lakisa bana liloba na Nzambe, ekozala lipamboli. Ata nayebi te nde nake na ngai na Amerique. Nayebi te nde na sima na ngai Nzambe azali kosala. Ata nalobi lelo oyo Nzambe azwi bomoi na ngai, nayebi te nde natikali kosala mosala ya solo penza. Bongo tolakisa bana na biso nzela, nzela na Nzambe. Nazalaka soki natali mwana na biso oyo eh, Abraham eh, Kosi azali koteya, nakumbisaka Nzambe. Elenge azali kosala misala na kokamwa. Simplice na Brison ya Nzambe Malamu azali kosala misala na kokamwa. Soki natali mwana oyo Junior, lolenge azali koya wana, azali wana, nazobenge docteur ya balakisi, Nzambe oyo ayebi konetola. Soki natali mwana na biso Christian ya ex, ndenge aza kosala, ata bokondima biso te, kasi bondima ata babilenge oyo na liloba na Nzambe. Bondima babilenge oyo batelemi na liloba na Nzambe, oyo baza kolakisa liloba na Nzambe bipai nyonso. O ndeko molinga, ata bokotia badoutes, bolobi te nde bango wana bakomi bavieux, bango wana bakomi bamama. Ndeko, ata na bana oyo ya mike oyo, boyoka sango malamu. Nayebi te yo sango malamu ozali kozwela yango ndenge nini, ozali koyokela yango ndenge nini. Nakanisi na ntango oyo si olembaki, nakanisi na ntango oyo oza lisusu na kimia te. Zwa kimia, ndeko, yo zala. Nzambe alobi na biso, na ntango na suka bato nyonso to bakokoma malili, na ntango na suka bato bakotika kondima, na ntango na suka bato bakozala na kondima moke, baoyo batelemaki bakozwa kolemba. Mpo na nini Yesu azali koya noki te? Kasi ngai nayebisi yo, ndeko, Yesu esi ayaki. Aleluya! Yesu azali na nzela. Balobi te nde ye akoya, akoya, akoya kozwa bayengebene na ye, akoya kozwa baoyo bazali kotambola na kobanga ye. Nayebi te banda yo ondimelaki Nzambe, banda yo okoma pasteur, okoma évangéliste, tala bafoti oyo osala, tala lolenge yo osala. Kasi Nzambe alobi atali wana te, azali na posa na yo, azali na posa na ozongisa bolingo wana ondimelaka ye liboso. Ata osala bafoti, Nzambe azali kotala bafoti wana te, kasi Nzambe aza na posa ozongisa motema na yo epai na ye. Nzambe akoyeba kopambola yo. Awa tozali na malakisi na biso moko mpona koya na Nkolo Yesu. Mokolo moko bapharisien batuni Yesu Kristo. Soki totangi yango na mokanda ya Luc 17 20, bapharisien mosusu batuni Yesu: "Ntango nini okotia bokonzi na yo?" Kasi ezalaki na eloko moko Yesu alobelaki bango. Nakokende noki, tozali na milulu moko ya makasi lelo mpona kokɔta na mateya na biso. Lelo oyo mama na biso président Jackie abongisi pati moko ya makasi. Lelo oyo ezali kaka wana Tottenham na polisi awa. Ndeko, nayebi te soki yo okendaka wapi, soki yo obinelaka wapi. Ndeko, tolingaka tokendaka na makambo na Nzambe. Soki tomoni bamokili bazali kobongisa bafeti, mpo na nini biso moko tokoki kobongisa feti te oyo ya biso moko? Mama abengisi, mama président na biso ya bapasteur nyonso ya bamama Jackie abengisi bato nyonso, baéglise nyonso. Soki okozala wana, ekozala lipamboli. Eza mosika te. Soki okomi kaka na polisi na biso na Tottenham, otali McDonald na ngambo wana, okomona eza nango mpe esika moko ya kobosana te. Nakanisi bainvitation, baleaflet bozwaki, bainvitation bozwaki, ekozala lipamboli. Tala, mokolo na jeudi tozalaki epai na pasteur na biso Kosi. Ndeko, lelo oyo ezali donc ezali oyo likambo thème ye apesi mpo na mabele. Ndeko molingami, nayebi, ndeko, nayebi te soki yo okotikala na ndako mpo na nini, soki okotikala na ndako mpo na nini. Ezali kosila nango mpe avant, okoki kosilisa kuna mpe oye na yo na feti. Eza nango likambo te, eza likambo te nde. Ndeko, yaka, yaka komona misala na kokamwa oyo ezali kosalama lelo le 28. Makambo ezali ebele. Basali na Nzambe basali baconvention ebele. Mwana na Nzambe, kendaka na kati na baconvention, ekozala lipamboli. Awa toza na likambo na biso moko ya makasi. Pasteur Titi, leki na ye oyo alandi ye na nsima, aza lisusu na bomoi te. Matanga azali kopanza yango lobi dimanche. Biso nyonso na nsima na koyanga na lobi tokozala wana. Tika Nzambe aleka na kopambola bango. Na poso mobimba oyo basali na Nzambe baza kaka na se koleka, bato bazali koleka. Soki yo nano oleki te, leka, ekozala lipamboli. Awa nazali koloba mpona koya na Yesu Kristo. Bapharisien batuni Yesu Kristo: ntango nini Nzambe akotia bokonzi na ye? Yesu Kristo aye koloba na bango, alobi na bango kaka likambo moko. Soki obandi na 17 20, okiti na se, alobi bokonzi na Nzambe. Ezali te ndenge bino bozali kokanisa. Oh, tala yango wana. Oh, tala yango oyo. Oh, kende kuna na mboka na biso na Afrique. Kende koluka bokonzi na Nzambe. Oh, kende na Angola, kende koluka. Oh, kende na bipai nyonso te. Bokonzi na Nzambe esi eyaki na kati na bino. Mpo na nini azalaki koloba? Bato mingi bayebaki kososola Yesu te. Yesu azalaki na kati na bango. Bokonzi na Nzambe ezalaki na kati na mokili, kasi bato bayebaki ye te. Yango wana na kati na Biblia elobi, Nayaki kati na libota na ngai, libota na ngai bayebaki ngai te. Kasi na baoyo bayebi ngai, napesi bango bokonzi ya kobengama bana na Nzambe. Alobi, Bozali koluka bokonzi, bozali kotuna bokonzi na Nzambe ekoya ntango nini? Aye kobaluka, aye koyebisa na bayekoli na ye, Bosala keba, bosala keba! Soki bokoyoka kuna na bipai wapi, boyoki te nde, Oh, Christ esi ayaki, bokende te. Soki boyoki na Ameriki, bokende te. Soki, yango wana bana na Nzambe, bozalaka be careful. Lelo oyo bana na Nzambe balingi bokonzi na Nzambe te. Balingi ba miracle, balingi te nde ngai lokola nabotaka te naluka Nzambe. Ndeko ozali koluka, luka nanu bokonzi na Nzambe, nyoso ekopesamela yo. Awa Yesu Kristo azali koyebisa na bayekoli na ye, bosala keba, bosala keba. Moto moko te akosa bino, moto moko te aleka na kokosa bino. Boningana te ata na miracle nini. Ee, ndeko molingami, nzokande miracle na lokuta ezali, Satana mpe azali kobimisa miracle na ye. Mpo na nini okamati makanisi na yo otie bobele na miracle? Soki oyoki na Afrique kuna, oh, pasteur moko abimi, azali kolesa bato matiti, ye, soki alesi yo matiti, oboti na mokolo moko wana, mbala moko osimbi nzela, lokola olukaka bana ozwaka te, okimi mbangu koluka pasteur wana mpo na miracle. Soki oyoki pasteur moko abimi kuna lokola nakomi na 40 ans nabalaka te ah, nayoki pasteur moko abimi kuna okimi mbangu ata azali kolesa salite okolia yango okolia yango okimi mbangu mpo te nde olia kaka osala nini ozwa mobali. Haleluya ndeko molingami. Awa Yesu Kristo azali kokebisa bayekoli na ye. Bokeba, bokeba, mutu moko te akosa bino. Ata bokoyoka na wapi, ata bokoyoka abimi wapi, bokeba, bokende te. Alleluia. Bana na Nzambe bakomi kokosanama mingi na tango oyo. Mosusu pasteur akoki kobima, alobi tene nazali na basi 7. Atangi pe Bible pe alakisi bato pe ba verset. Bato pe babimi. Tala bato na kati na lingomba. Eli basosola oyo pasteur ya Nzambe to pasteur ya Nzambe te. Kososola wana ezali te. Nakende kaka mpo te nde naluka eloko oyo epai na ye nakende. Oh ndeko molingami, boni tozali kokosama. Awa Yesu Kristo azali koyebisa na bayekoli na ye, Bosala, abaluki abandi, ntango Bafarizien batuni ye ete nde ntango nini Nzambe akotia bokonzi na ye, abandi koyebisa bango, Bokonzi na Nzambe ekoya lolenge bino bozali kokanisa te, bokonzi na Nzambe ekoya lolenge te nde bino bozali koloba, kasi bokonzi na Nzambe ezali ekati na bino. Pamba te Yesu ye moko azalaki kati na bango. Biso oyo toyebaki Yesu te, kasi lelo tondimi Yesu na nzela na kondima. Toyebi te nde Yesu Kristo ayaki. Kasi baoyo bamonaki ye na miso, batiaki ye ka te, bayebaki ye te. Yango wana Yesu Kristo azali kokebisa bayekoli, Bokeba, bokeba! Ata bokoyoka na nord, na l'ouest, na sud, na wapi, ebimi makambo, bokende te, boyoka te. Nayebi te, mwana na Nzambe, tango oyo yo ozali esika nini? Ozali koluka-luka, ozali lokola mayi, ozali koningana-ningana, ozali koluka nini, ndeko molingami? Awa mbula elingi kosila, ba pasteurs na ba telephone ekomi, ah tokende wapi? Okofuta ticket na yo, okeyi epayi na pasteur songolo oyo oyebi te, oyo omoni ye te, kaka po osololaki ye na telephone, osimi nzela okeyi, bake kolesa yo salite.